maboko ya moninga moindo te. Soki mondele asali akozuwa yango lokola ya ye. Bozali branché kati na station na biso ya 3 fois www.radiosolo.com na sous-division ya mon pays ma patrie oyo ekambami epai na ngai ndeko na bino frère na bino l'impresario Joachim Zabwana Pakundu le grand. Mais cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout, les intérêts de la métropole. Kimbangu azali moto moindo ndeko na biso na bino lokola tozali awa. Emission oyo esalama mpenza te mpo bato bakotaka to bayokaka mpe basepela. Toyokana malamu. Tokomi na ère ya verseau, ya connaissance, ya sagesse. Ezali mpe emission te ke mpo moto amimona ete ngai kaka moto nayebi moi je. Vous verrez entre autres désintéresser les sauvages noirs ou qu'ils nous fassent des richesses dont regorge leur sous-sol, rêvant un jour afin d'éviter à nous déloger de cette partie avant que nous ne nous enrichissions. Yo laka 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 ozwaka temps mingi. Papa Zambwana, non, n'amenez pas les gens à divaguer, à les envoûter, à le faire peur. Tozala na esprit d'ouverture. Makambo lelo même si osala na 2014 oyo te, faites attention, nous avons la jeunesse qui arrive, nous avons les enfants qui feront encore deux enfants. Kinkinki mbangula mutu nani a comprendre horloge te donc nani a comprendre mokili te. Soki tolingi tokende mwa mosika, il faut tozala na maîtrise Reconnaissance de l'évangile nous ya permettra de mandombe. trouver des textes qui recommandent et qui font aimer la pauvreté. Boni tozalaki na yango aliénation mentale. Et ba 12 signes de zodiaque wana ezo représenter ba 12 réinitiations ou ba 12 réincarnations ya bato na likolo ya fréquence na biso ya troisième dimension. Pourquoi continuez-vous avec ce système de majorité opposition? Pourquoi? Opposition na pouvoir eza lutte, eza étape dans les combats. Mboka Congo eyebani o likolo, mboka bakoko bamonelaka fasu na likambo ebongwani lelo, evandelo ya Nzambe.